bongisa le poso na yo ozo traitement ozonga chic le quoi maman chatite la longo yaka na centre na Sycomore ndeko moni pena po bébé tampo betio makasi ozo ko kasuko malibanda te na moyi yaka fo de to so bombelongi le contraire ozo bebsa su po makasi tonika omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sendete parce que ndute bebiso nzoto yaka okobongisa le posono kitoko makasi ozana pona kobongisa tai na yo ekoma kitoko tanto sela pe babiloko ebelo mela ebebiso nzoto obiki okobonga bisute yaka na ebute yaka na ebisayo espoir pa yesu masezali yaka na kati ya centre la Sycomore okozwa traitement okobika elongo na yesu masia toza wana pona bandeko ozobela hémorroïde ezotumisa makasi bandeko oza na odeur ya monoko odeur ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatite balongo naza wana pona solution na bino oza na ndeko nazobela oke kobanga te towana kisi soki azwi yango kaka na ntongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoka insister keba na distraction ba distraire yo te moto oza na ba problème ato lati na yo zotambola na bato bamona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi kozokuta na ba difficulté ya makasi na musala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babenga kote ba problème elataka yo sinza kosokoleza wana o mama chatite la longa sokola bata sokola batu te mvuno naza wana ka soko yela peso ba produit na yo na orienté à travers ba prière na ba nzete oki osale yango o mona kime kokota Songa no ozota pongite. Olo banini pona. Ma vie en terme bima kasi. Sona ki mutem bende sina sambo isi opa bandingi na soti. Nana poso loba olobi nini pona nga. Ma vie. Na ibishi tu longo la semi wana lingi angote. No longo na semi te na kufa. Okufa bwana. Okantième c'est molongo. Papa, ali 4e c'est 13e. Au 13e, nous sommes longo li ali boso kufa. Et bah le kufa. So sommes pas pesant à 13 na longo lino so 13 et après no bota te na vie na ngamu. Ça va le multiplier fois après sur 13. Multiplier. Ma bota. Ah comment toi biso mbali ya ko betanga li bakote. Betanga li bakote. Ngana o makote mtonu kana makote no misa batu no respect. So toi biso mbali ça la posa mutema nanga. Na nali no butu mobimba mais aussi solution mo. Ko pate nazo batela yo. O batela nga olobi nini? Par exemple na obota. C'est ko pate nazo batela ningi ma fa bota l'honneur na bali yo na no sima yo boti. Mais lelo ma vie na sini mokile yo kiango. Uzotanga wapi? Ah, posa nzana ngona zemi sima na boti. Oui, na bali ona miko. Ah non, ngona zemi sima balinga. Balanga libosa prena no molisimu. Ma vie. Tu n'as pas eu combien de temps bazo tilise yo. Ozo ba. Parce que biso mbale ko beta na yo pa na ngeza sote. Na basho yo na ko pa de respect na yo pa na ngeza sote. Ma vie comment? On musani no, on musani. Na boy na ngapa na boy na ngatika na boy, na boy na ngatika na. Tika na. Na bino ngana obota no lazima. Bota. Yo no ngabe sote. Bota. Na bota. Et puis c'est juste là et qui na. Bala ngape. On bala te. Bota si on a bali. Parce que tout le monde qui singa oya buye kuzoba. Mais le gola si me club na bala. Non, on les imite au balanga na bota. Oso kama kama hono batete. Oso bale ko beko. Ça va. Non, on les imite na bota. Merci. Ma vie. Ah, ma vie, na nzo lobele boy. Pas isanto. Ma vie na fanga na nyo makamozo lobana ko lobana ngamo. Mokili yini ndeko na ki zengi ngapa ina za zoba penza ngai. Pour ça moi sur la négliger ma vie. Ko ni balko na ngai niveau to bandi na mtina niveau to komi. Na nika kadi bamboli na ngamoto moko ta bénéficier nango. Yo nde faut bénéficier nango. Yo mona protéger ko pembe na ngai.
Il n'y aura que au bout de l'année et sambo sanga. On est été officialisé en cas. Il y a un niveau il y a officialisation mais un niveau c'est nous qui est officialisé pour la semaine ma fille. Ils a péché. Ils a péché oui. Nalela ka moso nzambe limbisa. Nalela kama. Avant quand c'est l'ennemi. Quand c'est l'ennemi sont là longo les moté. Yebisanga non. So zemi on moto quand c'est l'ennemi poser na longo té. Bokanga na binima libela na kobota. Non, lève pas, boy. Les instruments ont longuement sous ces meetings en botte, mais conditions ils faut pas en appeler. En botte, il y a les macamba 20 000. 20 000 on a peine à lier en beauté. Par exemple, on demande à lier 20 000 wana ma papa na ngai. Papa ende na mosala nzambe pour la défense anda. Ngala biloko luka. Ngala biloko luka. Donc oyaki na ili boso mosala ya Satan. Oyena mosusu. Aya ko zesusu 10 000 oyetikala kindenge wana. Papa, na so uyoka yo muno wepola me na kuchela ngo fiampo to yele mosala nzambe. Naye tuye kuluka na biso makambo ya chochole yitutute tuye na kimia na muna kwa mboka na biso balobe akota beta kanju kindi oh seigneur elingi koloba bui tusa bakolo tubongisa makambo na karime yakuti yiri musali na nzambe moto ekufa dola omoni nyoso oyo lobi wana ekoti pa na ngaite kana kaita ko ngolo batatu yi na place ya 20 to yi na 10 to pesa avance. Oui, because that's a bololé. Venga bololé. Vous êtes a papa, tu sais comment moto musali na nzamba zawa. Na yambi Yesu ngai na yambi Yesu. Na ndako na pocha basali ya nzambe te. Oya yake musali ya nzamba du 20. Oya boye na musali ya nzamba zo. Papa, ayeli makambo ya mbongo te. Biso pe tozana 10 pesa na avance to yeli nde na kosala nzambe po tozana posa ya kosala défense ndako. Ye bazana na posa mbongo te. Dala. Musali ya nzambe. 20 millions yake wa musali ya nzambe mususu wa nyesia. Gaibite ya ye na yo. Bon, mokolo ndaku ye moko ye wana. Kibisa kuzonga na yo dami ndenge na lubaki. 20 000. Yo mokolo ndaku. Jo makambo wana usiri. Oh yes. Oh. Dami twende na musala nzambe pour la défense ndaku na biso. Bon, les gens doivent reconnaître que musala nzambe solo. Papa Daniel, est-ce que vous pouvez savoir de respect? Na lobi na koyoka mutu te pe na otika losambela lisusu te. Eza na musala nzambe mabe. Eza ya solo. Ngata mia losambela te. Na posa ya $20,000 na ngai avant yo nyata makolo na yo awa. To bima na kata na ngai. Na koyoka mutu te na lobi so. Na ya kata na 10 000. Je n'ai pas les oreilles. Papa Dami oso comprendre makambo ozo sala te. Oui, ba fo. Wana kitenda mwindo. Na lobi na kosambela lisusu te quoi qu'il soit. Là on a samba, on a kanga kitenda mwindo. On a sala clair. Il y a solo na lokuta na boy na ebisu vérité te. Après ça m'a permis de papa. On y a télé ma kolo awa za de place. Oyo livre. Ba konyo so basala nzambe. $20,000 na kesa te basala kata nzambe na boy. Mobile. Nzambe malama nzambe na peke to ndenge na fina ngai. Papa yekutelo. Na banoso possession éternelle de tout puissant. On le met si quand nous sommes on a des prestats mais limitons. J'exerce le jugement par le feu. D'accord, tu n'as pas quand ça me sert moto de roi. Et que me la sert mal. Et que me la sert. Et ce qu'on va te dire au Seigneur. Quand tu as la tête de confiance. Dans les noms de Jésus. Seigneur, montre la nous. Montre la nous. Paralyser ma nous. Et prier ma nous. Tourner contre la mort éternelle. Tourner contre la mort. Na sa pour exceptionnel moto de roi. Tourner contre la carte de babo. Na dobe na moto la nous. Seigneur, montre la nous. Merci pour la victoire, Seigneur mon Dieu. Merci parce que l'homme ici. Merci parce que l'homme ici. Et quand tu m'as bien aimé, quand tu as dit c'était. Il y a des esprits qui circulent dans Nako. Amen. Ils ont un témoin contrôle. Amen. Ils ont un radar. Amen. Ils ont payé ta maboko. Ils ont dit n'importe quoi. Il y a 4 écoles dans ma chambre, dans ma douche. Quand on a fait pour ça, on a c'est la manière qu'on soit contrôle à ta peau. La manière qu'on fait ça, on a dit les 4 écoles dans ma chambre. La dit la mort.
nazotina moto na Seigneur nazokota na batushe moto na ye consumé esika nyonso moyimisata na te siège j'avais le puissant de Jésus na détruit nyonso na puissant de Jésus de Nazareth. Merci parce que vous avez exercé jugement dans la moto moto na ye dit par Dieu si que famille nazokungula yango na le nom puissant de Jésus. Oui, c'est le côté. Non, Naza, on m'a pressé, tout ça, on a non, ça sera mieux. Le problème était, Naza pressé, tout ça. Bonjour, ma sœur. Non, tout ça, on a dit, Naza pressé, bon, et bien au pays. Ça ne va pas. Non, ça ne va pas. C'est sincère. Et donc, vous pouvez reconnaître qu'il n'a pas été. Oui, il n'a pas été beau. Vous êtes en bien dans le col à l'union. M'expliquez bien, vous tirez pour permettre de mater. Pasteur, oublions le passé. Moi, je suis ça saleté dans le beaucoup. Au catholique, supporter besoin de la bisou de la signe de limbi si on est sur les cas au Bossana. Tout ça, la barre. Pas si on est au bisou de ça. C'est mes ceinture au monde. Et ça ne peut pas prendre. Tout le monde partout dans le pito à côté de l'échographie. Et bien, on peut. Mais on papa, ça a quelque chose. Il y a un caf pour nous amener le Québec. Frère Peter, le prier n'a pas de caf. N'a jamais nous wapi. Pour le qui vient au bal dans l'élo, ils ont grâce à ma prière dans l'aïe. Pour le qui vient au bal dans kimia grâce à ma prière dans l'aïe. Mais ni au point ni pour la bino. Ne mouni pas ça pour compter ma jeune ma retraite. Pour que bino marié j'aime les cabinets. Mais bino bozi mutuka au pesa mutu mususu. Sinon si biba passe l'élo. Et ça pour la bino. Bah sacrifice monsieur c'est un sala. Et ça pour la bino. Pour la bino le nom on n'y au quoi moi. Et vrai Peter. C'est le quand on prie pour nous. Zambe na ngo limbi sabino. La wana. Zana kondi ba ke zambe na ngo opi kisolelo. Non, là na c'est. Ah là na c'est za mo zambe ga ke na sima o ka ya bino mo kwa. Là. Jesus. Là, Zamba ça quelque chose lelo. Zamba omola le kamolelo. Zamba osali kamolelo. Zamba omola citation molelo. Zamba omoya osalela yo. Bamatelo kolo yo luki nzambe na ngai. Lelo nzamba okota le kamola yo. My God. Zamba osali kamolelo. Comme je vous disais, vous en Akimia. Comme la Bible nous dit, si le Christ vous a franchi, My God! Arrête, tu es ce qui est impur!
Écoute-moi très bien. La Bible me dit dans Ephésiens 2:10, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre et sous la terre. Et tout le monde confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Livre. Avant terre et le nom de Jésus. Tout le monde confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Maintenant, c'est ça ma collègue là. Position, personne. Position. Au-dessus, on est rêve, personne. Personne. Rêve. N'a pas compris le logo. Oui, rêve. Oui, au-dessus, on est rêve, personne. Mon frère Peter, ma lèvre. Mon frère Peter, qui met ça? Qui met ça? Pasteur Vandal Limoy. Pasteur Vandal Limoy. Qui met ça la maman? C'est la mère. Pendant la potama. Croyant. Et ça pour ça croyant que passer Vado ça passer malamu ok baza na complicité n'a pas isanto. Atiki pas isanto quelque part yé a yé na esprit pour qu'à soit molimo maman c'est ça qui soki intervention nzambe était mais lelo to le la maman senti. Jésus. Zamba bolimo. Mutu quoi livré. Livre et c'est sur la télémi boy. Livre banga ngana mbuya. Mais livre betinga. Livre frapper ngai. Pesa. Oko imagine lo. C'est la clé ngani kabuzo ba fado beaucoup de livre wapi ameteli wapi. Et pas Cynthia. Et pas Cynthia. Livre yi. Livre kuti attaquer. Non ka ko takinga ay million ngai. Donc c'est ga soni. Pesa. Oko imagine erreur on a mis na vie nanga. Mais c'est niveau, il y a aucun son à boy. Boutiga na ire. Boutiga na ire grave parce que nzambe na nga est bien. Mais nous c'est bien nzambe na nga est bien, nzambe na nga est solo. Na yé pas na yo, meta lelo vin de ko manga. Nzamba bien, otondi ça ba nzamba bien. Il y a des maïkonde ba tondi là ba tondi. Après ko to de ça, humiliation. Ah, dis monsieur. Non, si porter en ça ba bitumbo to kota na kona nzela. Moni ni fe wana. Il faut que maïla dikolo. Ataba oko basuko kaite. Et nous, on a des balles dans mon livre. Ah, voilà. Yo moko kutu okoti singa na ndaku wana. Mais yo kamate na bo obebali na bango. Yo na comprendre. Yo na livre bo banga kanga. Okimanga. Yo ya awa oye di moto. Mais yo basi ko ke livre wana. Ça na jete fado. Comment on appelle ça? Non, mais pas ça que livre wana à l'équipe banza mbelo na moya. Olieni. Il faut ça monter à mon âne, la biso. Ils sont mon abord. So, on a mal. Ils en attendent au bas pour récupérer les livres. Mais tellement pas au monde, des gars de panique là. À ça, on va la monter. Et ben, moi, ça, on va y aller. Ça, on va y aller, livre, ça, on des balles, on va encore pour la côte. Mais tout le monde a commencé à l'école. C'est un niveau là, biso. Qu'est-ce Non, pas ça. On est canana malouate. Pas ça. Est-ce que vous comprenez que le livre a gagné biso? Non, pas ça. Na bouli. Donc, on peut se tenter, avec maman nangai, non sacrifier sous thé, qui m'a bien au salinga boy. Donc, au salon au salon, on peut s'attendre. Non, peut ça maman thé, n'a pas eu pas ça. N'a pas eu. On va bon ça le poste na yo. Ozo traitement, ozonga chic le quoi maman chatité la longo, yaka na centre la si comment. De comment ni pena po baby tampo e betio makasi. Ozo ko kasuko ma banda te na moi yaka. Faut de to so bombe longi. Le contraire ozo beb sa sou po makasi toleka. Omoni ndute katio okoka kola ta jipute ya mukuse yaka okoka kola ta sendete parce que ndute baby si onzoto yaka okobongsa le posono kitoko makasi. Ozana pona kobongsa tai na yo ekoma kitoko. Tanto celle pe babilo ke belo mela e baby son zoto biki okobonga sute yaka na ebute yaka na ebisayo espoir pa yesu masezali. Yaka na kati ya centre la si comment okozwa traitement okobika elongo na yesu masia. Toza wana pona bandeko ozobela hémorroïde so makasi bandeko oza na odeur ya monoko odeur ya nzoto oyoka soni te yaka pa mama chatite ba longo naza wana pona solution na bino oza na ndeko nazobela oke kobanga te to wana kisi soki azwi yango kana tongo après 5 heures de temps azwi kimia pese bebi si nzoto tozobela mpese oza na infection yaka ozoba traitement na biso ke bana distraction nazo ko insister ke bana distraction ba distraire yo te moto oza na ba problème
ato lati na yo zotambola na bato baomona kitoko na yo mona kati ozolela oyebi kozokutana ba difficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babengako te baproblème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chetite la walonga sokola bato te mvunu naza wana kaka soko oyela mpe so baproduit na yo na orienté à travers baprière na banzete oki osaleli yango omona kime kokota poto so doté déjà religieux ekozala nango na poto yo mo tozongi to akozwa na se tokende na ye avant d'apalanga jusqu'à ce que mokono voyager ekoki akipa mobali na ye na poto asiki ne yango mabe te ya mosusu sa okasaka siki ne mabe yakaba ye bazuwa bango ya bango batapoto bazanga na bazuwa na bango na ndenge na bango parce que ça fait un bail na mwasi na ye bazwi temps ya kovanda te yango mwa lobi eto yakisi to yakaba ndenge aza kobina ete opesa biloko esali ye vraiment bien akomprendre ke famille bolingi ye papa azali mwasi na bino moto akangi awa azali te ye moko azali wana ntango toza kovanda na ye awa toza nga moko kuto papa naza koyebisa ye na lobi ata lelo kende na yo ata kaka ndenge boya kopesa nini wana nga motema kaka nasa kende zeno zenga nde yaya na ye alobi te akende te moto akangi ye azali te kokende mesko esalanga soni bakamara nanga baomona lokwa neti nasiakika ofele nasala bato nanga baprometaki nga bakado mama so mwa geste mo ata ya mokie esalami esalanga bien talaka fondation nanga jojo muya bapromete nga bakado ingénieur idi benda papa bejo movi siko nazwa bakado nanga te vraimen nakeka papa po raisonne mpo nango ata yo moko mama omoni kamba osala feti eza yango mabe te ata moko ya Christopher pitu mondele motema nasi bazolanda oyina wana abi te yaya kende okozwa ye mwasi nika ya mokie ezolakisaki fete esalamaki kuna nasi ake na famille mobali na ye nasi yaya libala ya portokoboya poani kende na yo internet ekoma nango netinga filo naza nakozwa yango nakopibi yango partout eza esengo fete ezaloko moko te bato osalaka fete tovanda par rapport wani filo eza mpe loko okondani ete notre pas chumbi ya fete wana nasi parceque Christopher aza na poto siko yo oza awa bokobala na ndenge nini yango balobi kende kuna na France osala libala kuna yo ozali te tomonaka mpe mwasi aza mobali aza na poto me ndeko mobali avandi na kiti avandeli ndeko na sense wana aza na raison omoni aza na raison mpo ngange nakoperdre mpe mbongo te esi nazwaki daya initiative ya leki na nga ndenge azobala boye fete ya monene fe esalema napesi déjà ingénieur Glody Muyenge mbongo mpo na musike ebetama nayoki tokosepelisa yo nazobenga Christopher de Paris mobali na yo nayebise ke avant nazwa yo tosala mo eloko moko ya moke mpona kosepelisa eza et aux anda religieux na France nde tikulu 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 Pai santo papa tandingi na kumi bana nanga bakumi kuyuka nga solo ndakumbibi ebebi ukumi kule basukula ka bibembi pana ngande kumi mor bana nanga kukima babandi kuyibisa nga mama mbave iseteni na bifu osenga na eza nini ozwinga ta mama ngana limbisa mukunji na mune disu ayebisaki bino oza mikolo na nga na age mena kitokite esprit naza nango na ye na japonais bozaba na mike stop mama japonais na bomaka ye ntango nazongisaki moto ya liboso abalukelaki na ye wana ona pasi ya miso oza nango yango tosengaka mpo namonisa ye nyama wana yango akufilela buzoba na ye yango nadingaka yosala ye bien soki moto aza koyoka te basalaka ndenge wana ndenge yo ozoyoka te yango nasali yo bongo yo nakobomo ndambo nabomaki miso siko nakomopolisa yo okopola nga nayiba yo kobandakala na nzela tokutana na yo te nga nasova yo na miso ya bana na nga oluka mawa da faiblesse osona nokwa kamani ozangi na yo yo dingai ele vert nabongo lisusu nabongo lisusu todinga na biso tata yaya mwana mama
Sai etonda kangana ntima batata ba mama mikolo na mikolo tango boseleng banaka eturuku liboso betando ike na bino pona kolanda info zoro nzambi na tombeli bino bolandi malamu tikato fongola basango na biso mokolo mwalelo na basango ya pasi pe ya somo na district ya Lukunga na commune ya Mongafula bipayo wapi la pulusu ya Congo démocratique ekangi bilenge mibali moko oyo bakeko kata pire petit ya faux prophète moko mutu badui batiena saki ndeko wana abungi saki bomo ina yeba na mboka oyo bazala ki wana babeta kichonjo makayo bozali awa na komina mama singa bozali komona bilenge mibali oyo bazali beta musu botala moko balosi lokola mutu boma to Laki, na ndaku ya batu, si prophète moko azali prophétiser. Pour na liberté on est musale comme péché ka prophète moi na prophète amana. Konfirma la prophétie ya sa ngana yeyo. Ça qui a pas na lukama alandi. On peut dire prophète bota nini ni yena na nini. Tout le monde c'est ce qui passe au nini. Moko na moko azali et c'est mérité pour se faire justice. Justice! Boutique la wembu na matali, yemoko se faire justice na ye yo. Et c'est mérité pour se faire justice likambo oyo. Et celui qui toque au terre, faux prophète. Atika libote la neni pe petit na inosa akufi. Bino bande kolo kolo bozali a tobi ke soki bokena acquis des droits. Bokende bolo ko verbe verbe ko kolia, vungule ko kamwa. Kinshasa et bouger. C'est faire justice, c'est faire justice. Est-ce que bon on t'a volé dans bango si? Azeli beleita oyo. Kenya bakasi ici. Abomi mutu ya faux prophète. C'est tout limite est-ce que abomi frère Congo, tu peux faire les achats, tant que tu peux servir ma fille, quoi mutu. Alors vas-y famille kwa zaka griffe de bolanda yo. Mama chati yo ka kwa teranga ye. Moi chabanjete. Ukomite la banivo nanga nina go basi. Mutama nina go baso sweet. Merangai. Kuna bolanda ye. Abaza kwa kingo na yeye achali kola mtu. Nalobi kibisha. Siko ndiko moja kwa ile bungu motali bosha bandiko kata nikikuluna na yeye kaka mpe. Papa. Kiboga jaga kuluna badaka. Ana kuluna te papa. Tena prophète azaga faux prophète wana. Siko katika bomi mtu ya faux prophète. Donc hapo mimi kuluna kaka pona paisha. Na petisa mwana mbali wana na lingari makasi. Confesser la vie na yo maman ya Yesu Masia lokwa mokonzi pe obiki si mama na mo binana solo ko bibisa solo ka wote biso ka solo oh mama nini ngo mama tayo moko mama solo ka solo te biso yo ka ngoti mama mama fokola mama ko mama nini na yo ka banu mi banu mama ngai mama na solo bibisa to ka te besen na nzaki mama babonde la bona yo mama nini na yo Nzambe mama pardon vraiment yo moko sonata mosala nzambe ezosimema ya pondela mpona yo mama niveau solo ezobima soko bomoni busundulanga butikanga na palasi bokende kuzwilanga mbongo ipa yo to ekodisa ye nzambe ezali na biso na masina katie toi nga nazwa traitement buswanye nga bino pasteur ya nini pasteur yango mwana nani ye pasteur ya buta bana nani abime ya libumuni mama makambo eza spirituel mama prière pardon mama tika biloko osala na mama ko biso lokate oloba no mama bia prière toza bazoba na yo biso toza bazoba no na to perdre mwana na ngai te bosko so yo kufi ya mwana esala ngani mama anga mo kufa te ana mama na to kufi na mama boni boyeko ni nango tala ko ganga na quartier oya tubisa kindoki na yo tozo boya ko ganga ama soko so continue kana lire oyo azoto ko banzo na quartier ganga uza ba megabyte jaba megabyte boy alors mama ni mtoki mama ganga na bino ola awa
okunda donc ya mama okunda ngai leta za pwana ni pwana biso bato mabe po kunda biso yo kasi bembi na kuvanda na ndako mama bato pango bakuyiba teke muntu akufia wona donc ya mama na leta za kuya kwa nzambe okpomela nga azela nga okopona okonkomto azala ko silanga bibon Mama kosa kinga hii. Akoisha mekuna kinga na bobo la vie na ngai. Akosa kinga tinga na yeye mama pardon. Osaka liozoka sana ye mama. Osaka liozoka tika na ye. Mama. Takumba. Nando kusira kuma pai na yo. Soki yote. Moto batera kami mora bato takaka yo. Baitu. Na episo yo ke te via kizo kuma. Takumba na ngala pesa yo ni. Na nini ni kosi yo papa. Sinza mena wapi ya kwa nini? Akasana kosa wapi. Ni kino na hotel mana modega na bakenya na kasera nzamba solo ya kwa nini boya ya. Kasia. Seki na ya kinde kozwi. Enge kana sofi mama na ngala patso to sana ngo. Enge kana busuke. Akoma na mungu. Mama bile beso na mituka. Pardon maman vous sauver. Pourquoi passer les va prier pour la ngai. Zakoma. Obinga abondina pour la ngai nzambe la sauver ngabe. Vaito na kosala yango. Vaito na vie nzambe asa moto na semaine na ye. Ceci. Va toke. Oh non, Coco, non. Déjà Koufi, et tu gagnes de sambu ça pas sans tout. Nini de sambu ça pas sans tout. Paul nini yo lingi ko compte la pas sans. Non nous l'endo na qui polio isa la pas sans. Pas sans il faut kufa kaka lelu. Ndengo suluba. Koko, ndengo bomi valdo, ndengo ko boma pas sans. Akas. Asali moto ko bikate. Oyoka, na yoki nyoso bolobi. Kasi pas sans tout. Tu koki ko boma ibo kote. Photo sambu ça y est. Yo yebi ke pai santu wana kaka lisiko pai santu alobani na ko bukende pina ngambu wala pwana moni bangonga za makazi ala muto yo ngokote yamai yoka yamai yoka na lobi boye to sambu sana no pai santu mokili yeba misala mabena ye ba kopete azaya biso akoto bomie ngai likambu na ngeza na makani sina yende ngi komi kokende ako kende pe ipa bato ibaleki biso abaru kini biso koko asale loko ko sate pai santu zali muke azaya biso ata sali mabena ya sibwami lobi akokipe ko ya kose mo sopono akontinue mission na ye toyokani Koko isabu pai santu fa kufa no nalobi misana ye mona na kwa kufi boyoka ngai ndenge nazali koloba soki bongapi makambo ino kokotela olingo telemela ngai izali ka kotelemela ngai kwa mabezi olingo temisami bekwata Koko tomboka te Koko nakamela kanya tomboka te Koko namoni bango papa wana diga makasi na kukusa yuti papa wana zali sispi papa santuana ngamu papa na kati maloba te est-ce que ozoyiba mambozo lo patron na yiba tina luba ezalaki mokoni ezalaki lubi ebolo journée dimanche lubi samedi bozalaki ti papa ngamu kuna miso yanga maboki nazalaki na nsima wana na beti mwa tulu allez papa grâce à azunga buyi ukukutanga mtima te papa boya mama na nga maboki na kangi mutima ti na yukisuni boyoka mama papa azoloba
Papa. Yebisa bango patron azali mama il faut tout mama. C'est quand vous avez papa. Ezali likambo na bino ti. Ezali problème na bango. Mwasa ya na bango. Ezali sunya mama. Yebisa bango kaka. Ezali sunya mama. Mama bote. Tozo esika moko so moni madoza na toi koloba ngo parce que la dede nozali mwana tika. Mwana bosi go importance mama. Patron afunda mama na meshi na bango. Ke bango azali msane na nzamba ruba pona yipo zala kawanga. Eza problème tout. Bana so mona kula na trikeri mama. Et vous salez l'autre bango baba petit sœur na yebisa bango. Tozo lo kwa ko c'est pour les ayib c'est tout yo ka ko. Ça va bana bino kula bakoko na bakoko buyuka. Izala kibuyi. Koku na bino mabuki. Lubi samedi. Bino bozala kiti na papa. Na sala kina ribanda wana bapeti na ngaba yake kutanga ngai. Bienvenue kapanga Bendos na rita na mbala la perle noire. Na zunga buyi na yukuta mama ivinima na papa na ne musantu. Mama. La depuis aux allées ouais. Papa ça confédéré. Ezala lubi samedi. La de lubi aux La allées. 12h. Tous allées ouais bilobi. Mais là vous êtes dans le ministère des Affaires étrangères. Na yebite sko ne pour toza kile pas ça tout grâce ya na L'événement. Ezala ki bana popi. Papa. Ah bon na solo papa de chocoli. Ah moi ça te pas. Vous avez na comprendre papa déjà. Là faut comprendre la chance moi sous moi. Ezala ko kula. Voilà motela nzambi ya papa. Oh ça msana nzambo mnene maramba boy. Bien, wana msali na nzambi. Ngani papa basata. Merci. Si elle les a osé grâce à papa. Yazo eba côté. Oh papa n'a pas essayé la vie. Attendez. Ya la sali biza na poto bien. Na yibi. Azu kandate. Mais papa na kan le kokota na koti na ndako na biso de makamno se fait. Merci na mkanda na butiri bosi.